Quelle grâce, quelle grâce. Bonjour, bonjour à tous. Bonsoir, selon l'heure à laquelle émission ekokoma na bandako na biso, bandeko na biso baye. Voilà, wana ezalaka mingi mingi ambiance oyo Jife Ifonge amemelaka biso na ba plateau na ye nyonso, bandeko na biso baye. Voilà. Aujourd'hui, on va parler de Jife Ifonge. On va faire une petite analyse sur Jife Ifonge. Mais avant d'aller là-bas, je m'appelle d'abord Paul Kevalo. Je suis influenceur à YouTube. Ça fait longtemps que nakomi kosala bon émission ebele so ngo na émission na ngai, surtout je parle ici. Ba criminalité qui se passe dans le monde, na mema yango na communauté congolaise que j'aime bien, que j'adore beaucoup. Je crois que batumi ba mesana elongi, surtout soko ki na sous les baobabs chez la Danoise et la reine okomona nga kuna, et puis soki oke na Cœur Sensible epai ya ye moko Cœur Sensible TV, okomona nga mpe kuna, mpe natiaka baémission kuna, bango mibale bandeko na nga. En tout cas, sans vous prendre du temps, aujourd'hui on va faire un analyse ici, mon frère que j'aime bien, comme mpe tosalaki déjà epai ya Didi Stone oyo aza influenceuse ya YouTube, aparlaki si sa vie. Lelo toparle si aujourd'hui si Jife Ifonge, cet homme qui me façonne beaucoup. J'aime bien cet homme. J'aime bien cet homme parce que je l'aime bien plus que quand il était sur azalaki na musique ya mokili. La aza musique ya mokili, nalingi nandaki kosepela ne mpenza comme tete. Voilà la vérité. Mais là akoti na bonzambe, oulala, quelle grâce! En tout cas, mes salutations à mon frère Ifonge, parce qu'aujourd'hui on va parler un peu de son clip, parce que j'aime cet homme de Dieu qui me façonne beaucoup, qui me fait révéler des choses incroyables. L'autre comme parce que cet homme est là, ce serviteur de Dieu là, et quelle transformation de cet homme, la transformation physique de cet homme, c'est ça qui me fait même impression, qui m'impressionne beaucoup, parce que nga banda namona bachrétien oyo bamusicien babongoli mitema, o magicien moko abongoli motema akomi pasteur, to akomi nani, to moyibi moko, okomona bango bazalaka toujours na baphysique na bango ezalaka toujours interdit. So azalaki tioko libanda avant koma chrétien, nakomema mpe kitoko na ye na kati ya makambo ya Nzambe. Mais ya Jife Ifonge, on a vu incroyable ça. Vraiment, je me demande qu'est-ce qu'il fait pour que Nzambe asala ye nini mpo apesa Nzambe cadeau oyo apesa eza, parce que ça se voit que Jésus-Christ est passé dans sa vie. L'histoire qu'il rencontre de Jésus, la famille de Jésus dans sa vie eza mpenza exécuté. Cet homme me façonne beaucoup. C'est pour cela je cherchais les voies et moyens pour parler de cet homme en tant qu'influenceur. Aujourd'hui, à travers ces clips, voilà cette belle famille, vraiment, je fais félicitations à la famille Kitoko. À travers ces clips, les pasteurs magiciens, nalobi, bon, na l'analyse, moi, parce que j'ai un peu beaucoup à parler, nae, mais tout ça, on a symbiose. Frère Ifonge, auta wapi? Frère Ifonge azalaki musicien ya Kofi Olomide, bino boyebi, asala mwa carrière par Kofi Olomide. Et un certain temps, Nzambe abengi ye, et puis to senti que Nzambe abengi ye, eza te que Nzambe abengi ye Nzambe nini, Nzambe oyo mpenza ya Nzambe, parce que les choses que cet homme parle, les choses qu'il disent, des révélations qu'il prononce, nga ku toujours momo nabeta tembe, nabeta mpenza tembe, nakutana mpenza Nzambe, ha na comprendre kaka mosali na Nzambe batia tembe, bamona, namona mpenza Nzambe. Afo Jife Ifonge aza Nzambe solo, et cet homme n'a pas la langue sur la bouche, n'a peur de rien. Il parle de Dieu, que ce soit oza nani, soki oza kaka obeti libanda masolo ya Nzambe, akozwa yo, so alokoti yo kao. Alors cet homme m'impressionne beaucoup. Lelo asali clip oyo, vraiment nous sommes vraiment heureux ya kopartager yango, parce que particularité na ye yango nde na ye na koloba lelo. Qu'est-ce qui se passe en fait na baserviteur de Dieu, na bachantre chrétien? Toza bato awa, biso bayoutubeur, biso bainfluenceur, parfois oyoki mposa kotia mwa miziki ya Nzambe ya motu moko ya mboka chrétien, abengami chrétien, il parle de Jésus, mais kota na site na ye, zwa nzembo na ye, otia ata na émission na yo mpo esala mwa ambiance, mema ata na présence ya Nzambe, okuta kuna baseng baboyi eleka, parce que eza monétisé, ezali autorisé te. Je ne sais pas soki eza évangile oyo Nzambe alobaki na biso topesa na mokili mobimba, to eza évangile nini. Le gens d'aujourd'hui, des serviteurs de Dieu, mpo ozwa émission na ye kaka ya matei oyo Yesu abaki prêcher la parole de Dieu gratuitement, eleka mokili mobimba. Ngai Paul Kefa, so nangi nazwa yango, natiango ata na chaîne moko boye to na partage histoire moko boye, eboyi, parce que, entre guillemets, les serviteurs de Dieu veulent gagner l'argent à cause de ça. Ça fait très mal, ça fait très mal, ça fait très mal. Et voilà cet homme de Dieu qui est JF Ifongi, il fait ce travail gratuitement. Quand tu pars dans sa page, ou bien quand tu as posté musique, gratuitement, il y a vraiment, que cet homme de Dieu, c'est un homme qui m'impressionne beaucoup par sa sincérité et par l'amour qu'il a de l'évangile. Vraiment, tu sens que cet homme aime Dieu, cet homme nous parle des vrais Jésus. Le vrai Jésus. Alors, vraiment, je ne sais pas, j'aime cet homme de tout ce qu'il fait. En tout cas, bandeko na ngai nyonso oyo bayebi ke frère Ifonge azali serviteur de Dieu ya lokuta, moi je vous témoigne que attends que naza fan na ye te, mais nazali vraiment bato oyo balandaka ye quand même. Et puis je trouve cet homme de Dieu, vraiment, il m'impressionne beaucoup, surtout pour eloko elekelaka nga mpana eza changement physique wana. Eza biloko moko même bachrétien oyo babengamaka bavrai pasteur de Dieu, oyo balobaka bango nde bapasteur de Dieu, baza na bapopulation ebele ebele, basala yango te. Azalaki païen choko, azongi chrétien. Azalaki chrétien pasteur choko, azalaki moyibi, ndumba, akoti mpe nango mpe na église, kindumba, kimoyibi. Tomona yango ebele, mais toyebi wana mpona yango te. Mais on a parlé de cet homme qui a fait un nouveau clip, une nouvelle vidéo. Il s'appelle, eza na nkombo ya nini? Pasteur magicien. Moi j'apprécie, j'aime la chanson Rumba, Rumba kitoko na bini kutu mwa moke bomona nde na bini boza pe te brotala kuna na nsima tobiniaki nzembo. Bango bayeba découvrir nzembo oyo na Sous Baoba to awa na Cœur Sensible TV. Bolanda yango, eza vraiment vraiment important. Pasteur magicien, libère les enfants de Dieu, sinon tu finiras en enfer. Banganga moko boye. Quelle grâce! Pasteur magicien, avec tes faux miracles, le Seigneur te frappera, réponds-toi. Nzambe aza bien, Nzambe aza goût, Nzambe aza succulent. Banganga bakenda wapi ye? Lelo oyo balata baveste, lelo oyo bakanga bacravate, lelo oyo basala baeglise, lelo oyo bamikomisa bapaster ya lokuta mpo babungisa milimo ya bato epai ya Satana, bato bakendeli filui. Banganga bakenda wapi ye? Lelo oyo balata baveste, lelo oyo bakanga bacravate, lelo oyo basala baeglise, lelo oyo bamikomisa bapaster ya lokuta ye mpo babungisa milimo ya bato ye epai ya Satana, bato bakendeli filui. Pasteur magicien, avec ses faux miracles, séduisent les enfants de Dieu. Aïe, c'est malheureux. Ils n'ont pas le Saint-Esprit, mais sont remplis des démons. Séparez-vous d'eux. Nde suka likambo, bakoma kobimisa bato biloko na nzoto e, bakoma kokweyisa bato dans le vide. Masiya ye akweyisaka moto te, alobaka: "Prends ton lit et marche", alobaka: "Lève-toi". Makambo tokoma komona eleki nde minene. Bakoma komilisa bato bapétrole, bakoma kosokola basi ya bato e. Avomona pasteur epesa mbongo e, mama nanga koto alingaka te. Yesu alataki nzoto ya moto, akutaki Bayuda na misala ya mabe, mpe ayebisaki bango papa na bango Satana e. Yango lelo bonyokoli bana Nzambe boye. Eza vraiment Yesu azwa mabe. mikumba na ekulusu, bino Nakamwi bosongiseli bino. Il nous a rendu libre à la croix. Nzambe Tata, yoka biso. Bana na yo mawa ye. Mais l'Esprit dit expressément que dans le dernier temps, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs et à des doctrines des démons. 1 Timothée 4, 1. Ah là là. Pasteur magicien avec ses faux miracles séduisent les enfants de Dieu. Aïe, c'est malheureux. Le Saint-Esprit me sont remplis des démons séparés pour deux. Oh, nde suka likambo basusu bakoma koteya na se ya kwiti ye akoti sere bima na ye po apesa ye onction bakoma kosalela bamongwa na bamai na ba huile d'olive nzoka tout est spirituel homosexualité mpe ekoti na bonzambe makambo tokoma komona eleki nde minene balingaka bafukamelaka bango e bazwa mpasi ya Yesu na mitema ya bato e bangola ketya nyekese bandimi ketya kwa shokor mama nanga kutu alingaka te Nzambe tata kutu apekisaka nga bango e. Banganga kisi bakenda wapi ye? Bakotela bino nde na mangomba na bino bosanganaka na bademo hein? Oyo eza makambo ya Nzambe, c'est le temps de Dieu. Oh, c'est lui qui est mort pour toi, c'est Jésus-Christ. C'est le seul qui viendra te chercher. Pourquoi es-tu esclave des hommes? Maudit l'homme qui s'est confié dans l'homme. C'est-à-dire, C'est-à-dire, séparez-vous, dit l'Éternel des armées, et je vous accueillerai.